Nzambe ya apôtre Molala Muzumbi, opesi lisusu merci, otelema liboso na bino, na ntina na kolobela kombo na ye. Amen. Amen. Kalombangu motangi ya kozela biso de Corinthiens, chapitre 10, verset 5 jusqu'à 6. 2 Corinthiens chapitre 10, le 5e verset. Oui. En tête, Paul défend son ministère. Paul défend son ministère, oui. Nous renversons les raisonnements et toute auteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Amen. Amen. Nous sommes prêts aussi à punir toute désobéissance. Lorsque votre obéissance est Amen. Amen, amen. Amen. Amen à ma fouta. Amen à Baloni. Amen. Jean chapitre 4, verset 34. Jean 4, le 34e verset, nous lisons au nom de Jésus. Oui, maman montagne. Jésus leur dit, ouais. Ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Bilei na ye eza ya kosala mokano nani ya Nzambe. Ye bilei na ye eza kaka kosala pe kokokisa mokano ya Nzambe et d'accomplir son œuvre. Et kokokisa mokano na ye. Wana nde bilei ya Yesu. Nde bilei na ya Yesu eza Nzambe. Yesu alobi ete tata aza na kati na nganga pe naza na kati ya nani. Donc bilei wana eza ya Nzambe. Ye bilei nyonso oyo ezalaka kosala mokano nini ya Nzambe. Balinga mikati na nkolo. Est-ce que bilei nyonso ezalaka mpona kosala mokano ya Nzambe? Na biso bana na Nzambe. O bilei nyonso ya Nzambe eza ya biso. Ndenge Yesu bilei na ye eza kosala mokano ya Nzambe. Biso pe toza bana na Nzambe. Tozolanda liloba Nzambe. Sike bilei na biso nyonso eza kosala mokano ya nini ya Nzambe. Ese bilei nyonso eza kosala mokano ya Nzambe. Bilei na biso eza kosala mokano ya Nzambe. Po Yesu alobi ke bilei ya Nzambe eza kosala mokano ya nani ya Nzambe. Nde bilei oyo aliaka. Soki eza pe ya bongo. Maman zola biso Jean chapitre 13 verset 27. Jean 13 27. Ouais. Dès que le morceau fut donné, c'est que bilei, nourriture et pain sami. Satan entra dans Judas. Satan a continué na kati ya Judas. Jésus lui dit, Yesu ayebisi ye, ce que tu fais, oyo ozosala, fais-le promptement. Sala yango noki na lolenge pe ya malamu. Amen, amen. Amen. Bilei nyonso eza kosala mokano ya Nzambe. Nzambe alobi bilei na ye eza kosala mokano nani ya Nzambe. Ndenge nini bilei oyo ya Nzambe epesi Satan na kati. Amen. Amen. Judas ntango aliaki kaka bilei nourriture wana bapesaki ye. Lipa oyo bapesaki ye nde bilei. Lipa oyo bapesaki ye nourriture wana ka bapesaka bwembala moko Satan asali nini? Akoti. Siko wana ntango Satan koti basali mokano
nzambe Judas akosala mokano nzambe po Yesu kuna tango ya elobike bilei na ye oye azolia azosala mokano anene ya nzambe tango Judas ya ye balobi ye tango alie Satan sali nini akoti place wana sikoyo tokoyeba bilei oyo Satan zokota na oyo ya kosala mokano wa nzambe eza ndenge nini bilei yango ekeseni nourriture yango ekeseni bien aimé nourriture ekeseni bilei ekeseni toza bakademise bozotala ngo ndirele ozotala nga boye tozosolola toza bakademise biso nyonso bilei yango ekeseni bilei ekeseni eza ndenge moko bilei ezokutaka kaka epai nani ya tata nyonso eza bilei ya nzambe nzambe azwi Yesu azwi mpona kosala mosala nzambe Satan azwi Judas azwi ya ye Satan asali nini akoti biso tolobaka Satan za mosala na miniti wana soki demo akoti osala mosala nzambe okosala mosala nzambe demo akota na miniti oyo okosala mosala nzambe okosala te demo akota na miniti oyo osala mosala nzambe te mais bilei eza kaka mo nyonso eutaki likolo nyonso bapesi oyo mpe bazopesa mais bilei oyo ezopesa bomoi bilei oyo ezopesa trouble amen amen sikoyo tokoloba nini tokoloba nourriture yango ndenge nini mpo tomoni ke na kolia nde makambo ebele ezobi kaka na kati ya nourriture nde tozomona makambo ebele bafonctionnement ebele ezochange na nourriture oyo nzambe azopesa oyo mpe bazopesa nyonso ezobima na problème amen amen mama zwa genèse donc comprendre pourquoi nourriture toliaka to tolia te oui Genèse chapitre 1 chapitre 3 verset 1 ou bien 1 ou bien 2 okiti nango atati 19 au 4 le jardin d'Éden et le péché d'Adam. Oui. Premier verset. Oui. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme. Dieu a-t-il réellement dit? Est-ce que vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent. Nous mangeons du fruit de arbres. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez pas et vous n'y toucherez pas, de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit, vous ne mourrez point. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue et il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Elle prit de
son fruit. Et on mangea. Et elle en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle. Et il en mangea. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Et ministère ya kindoki yango, mystère ya kindoki yango. Place kindoki bandawa. Misu lukotango kaka liye bidei wana misu ya oyo, misu na bango ezaki ya kokanga. Tango kaka balie oya misu esalini mi. Efungwami kindoki. Ils connurent qu'ils étaient nus. Des mois côté. Et ayant cousu de feuilles de figuier, ils s'en firent des ceintures. Ceinture lokola vérité. Yo kamati oza susu na ceinture ya vérité te obandi komisala la ceinture na yo ya lokuta ya matiti oui. Alors ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait les jardins dans le soir. Et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'Éternel Dieu, au milieu des arbres du jardin. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit: où es-tu? Il répondit: Amen. Azaki komukalete ke uwetite. Azaki kokita kaka place atika ki ende place asaki nini akutaki. Mais oya komi komukalete c'est akuti déjà ça déplacer na place. À partir de nini ya nourriture. Donc bana bilia. Nakolia kindokezoko. Nakolia Satan zoko. Nakolia bozosala pe mokano nzambe. Amen. Amen. Kaka bile moko. Kaka le même nourriture. Bapesi oyo Satan koti. Oyo bapesi pe kindoke koti. Oyo pe bapesi asali nini mokano nzambe. Amen, amen. Amen. Oui, toke. Il répondit: J'ai entendu ta voix dans le jardin. J'ai entendu la voix dans le jardin. Et j'ai eu peur. Parce que je suis nu. Parce que et je me suis caché. Et l'Éternel Dieu dit: oui. Qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger? L'homme répondit: La femme que tu as mise auprès de moi m'a donné de l'arbre et j'en ai mangé. Et l'Éternel Dieu dit à la femme: Pourquoi as-tu fait cela? La femme répondit: Le serpent m'a séduite et j'en ai mangé. Amen, amen. Amen. C'est que bilei wana, c'est que bilei séduction. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. C'est que bilei o ezaki kopesa bomoité. Ezaki bilei o ezaki kopesa vite. Amen. Ezaki nourriture oyo ezalaki kopengwisa bana na Nzambe. Amen. Ezaki nourriture oyo ezaki kolongola mutu bilamba, kolongola mutu kati na bonzambe, kolongola mutu kati na boyebi, kodepouye mutu. Mutu eza na kati ya jardin tango kobanda ko remarquer koza lisusu na bilamba te. C'est que basi balongoli bonzambe nyo. À partir ya nourriture. Oui. L'Éternel Dieu dit au serpent: Puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux de champ. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui briseras le talon. Il dit à la femme: J'augmenterai la souffrance de tes grossesses. Tu enfanteras avec douleur. Et tes désirs se porteront vers ton mari. Mais il
il dominera sur toi. Il dit alors, puisque tu as écouté la voix de ton femme, et que tu as mangé de et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cette ordre, tu n'en mangeras point. Ouais. Le sol sera maudit à cause de toi. C'est ta force de peine que tu en tireras la nourriture tous les jours de ta vie. Il te produira des épines et des ronces. Ouais. Et tu mangeras de l'herbe de champ. C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain. Jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussé. Amen, amen, amen. Amen. Si il faut c'est que tant que amen. Amen. Tant que jardin, tant que salaki Adam, tant que kelaki mutu, acheye na elanga, abandaki kotokate. Tant que abebisi, tant que adebilei o esengelaki kolia te, malamoko salini. Finition ebandi. Pour yolia, okomona passe. Il faut bimisa motoki. Pour ozoa même une inspiration comme ça, ozoa une inspiration Nzambe alobela yo, okomona passe okonyo kwama. Bikuki alo lesali neka ekangami. Otango ozalaki na kati ya Nzambe, tango ozalaki na kati ya liloba Nzambe, ozalaki soko fa nyonso ozalaki kosala ebandaki ko inspire yo. Amen. Papa nzote na kati ya mateya, papa yo pozozwa mateya. Ozozwa inspiration. Amen. Ozolia ozotokate. Ozolia na facilité. Ozozwa lipa na facilité. Ofati kaka bokuti masolo batuka bazobeta masolo na kati ya masolo wana pe ozwi lipa. Ozwi inspiration, ozwi mateya. Okofata ka bona fandi bona zotala kaka image na zotata musu mama José. Kotala mama José na kati ya mama José wana na bandiko zota musu mateya. Amen, amen. Na bandiko zota inspiration. Mais le code soko bebisi, biloko nyonso na lole esali nini ekangami. Mayo lia ka lisusu sanke otoka ezate. Il faut tokati opimisa mungwa. Mitoki ezaka na mungwa, soko meti mitoki bobo eza na mungwa. Amen. Il faut toka au mona passe. Est-ce que vous avez une punition? Pour Nzambe, ezaki Pamela. A Pamela qui mobile. A Pamela qui était. A Pamela qui est. Okomona poli okolia na passe. Il faut bimisa moto. Mengana ko yebisa yo ezaki Pamela te. Ezaki Pamela te. Ezalaki souci ya Nzambe ezalaki ete lokola mutu ya bebisi Nzambe alingaka koperdre mutu te. Amen. Nzambe alingaka kobungisa mutu te. Nzambe aza ya mawa, Nzambe aza ya bolingo. Na bolingo na ye na mawa na ye lokola kuti mutu ase bebisi alie nourriture oyo bapekisaki ye nde Nzambe asali modele ya kosala lolenge nini akoki korekipere ye. Pour récupérer Moutouana, zonga toujours na kati ya elanga. Amen. Akoki kopenda, akoki kokende boete. Mutu asa butaki, mutu asa yobi loba Nzambe, mutu asa yobi bonzambe, na koki kotika kende boete. Il faut na sala lolenge nini a récupérer ya zongi sa na elanga. Ya wana ibisa ki po olia, il faut bimisa mutu. Oko bimisa mutu bimona nini po mutu ki ezala na mungwa.
Et comme on a goûté, pourquoi? Parce que l'eau laissé ça et kangane. Okoma oloma na côté, oloma na kosama kamba malam, yo komika dilobela. Komika o wana te, académie ya ngote, tala ba prédication komikozo. Somoni, pourquoi pas que son lien qui biloko ba pekisa kiyo. Okomi talo oyo zalaki ozozwa ba inspiration, ozozwa ko lisusupe. Okomi la kuna na académie bazosani. Kuna balobini muzumbi lelo asalaki nini kuna eloko eza lisusu te omoni so ba inspiration komi kozwa omoni ba prédication komi kozwa omoni mapa oyo komi kolia eza na gu te ezosepelisa lisusu nzambe te nzambe so alobi te il faut bimisa motoki. Il faut travailler. Pour que des bilobelate. Attention, bébé, pour que des bilobelate. Pour wanga nanzambete. Pour finga nanzambete. Malgré tout, on sont liés. Nayebi qu'on sont bébé. Mais n'a pas eu occasion. Travailler. Pourquoi t'en as bon zambé sous travailler. Ils n'ont sont que la naïe. Kokende musika te kozala na bakritiki te wana eza prédication te wana eza inspiration te wana ozobimisa motoki te ozozwa ngo facilement mais travailler kota mozindo kota prière pourquoi kaka ngai nourriture oyo pourquoi kaka ngai ntango bapesi ngai nde satan koti pourquoi kaka ngai Nzambe zongisanga na ilanga na yo. Nzambe fongolela lisusu bituki alola. Nzambe zongisanga lisusu pene na yo. Nzambe na ningina yoka yo lisusu nazo yoka yote. Nde musala o nzamba pesa ki ada asala po azonga na ilanga. Potango ko bimisa mutoki. Oko comprendre biloko neko za na gu. Maloba na yo. Tango kobanda koloba, okobanda soko critiquer te. Kobanda ezanzambe. Tozonga kaka ndenge nini tozonga kaka na makolo. Amen. Nyoka kosa kibiso. Kaka eza pe chemin. Toyebaki pete. Tokwei na nzela oyo eza pe po ekomisa biso. Ma il faut tozongela kaka tata. Totomona nzela. Amen. Omoni musala oyo nzamba apesaki ata. Ezaki travail mobimba pesaki. Ezaki pamelaki. Azaki na souci makasi pona ko récupérer ya zone. Akotika ebo ite. Kende mesala. Bibisa motoki na yo kofanda te. Kokufa te kontima te bakunda yo kende bibisa motoki na lipa na yo. Il faut bato ba sentir goût wana. Tango bato bakoyoka goût okozonga na jardin. Zambé a kozongisa yo. Aussi longtemps travailler na noté. Opimisi motoki te pour les lipa okozonga te. Zambé a kozongisa yo. Yo pe mwasi. Po opota okonyokwa. On va dire aux autres femmes sur ma révélation. On va dire aux hommes na vision. Amen. On va dire aux autres on l'a bandoto. Mais baby ça Lia nourriture ba pekisa kio atanga to moko to yate. Okobi pom lota na pasi. Obota bolamu na pasi. Ozwa bonne vision de kozaki kozwa boyo na pasi. Douleur la makasi. Anzambe nalota kalisusu. Namona kalisusu. Yo komi kaka makambo o liboso bazaki convertir yo okomi kosuka bu makambo ekomeli yo. Amen. Mais il faut ça la makasi, il faut travailler pour osala bolamu obanda kosala bolamu obanda kosala makambo nyonso ya bien malgré tout et pas yozali malgré tout oza musika nzambe akosala tout akobenda yo ti akosongisa toujours na jardin.
Amen. Tant qu'on a déjà bilembo wana. Joie, Proverbe chapitre 18, verset 8. Proverbe 18, le 8e. Les paroles du rapporteur sont comme des friandises. Amen. Amen. Omonike maloba eza bilei. Amen. Amen. Maloba eza nourriture. Comment? Nourriture nyonso ezalaki na jardin wana. Oyo bachaki na katikati ya elanga. Oyo bachaki boye. Na oyo Satan yaki. Na oyo Yesu azosala volonté ya Nzambe. Nyonso eza maloba. Amen. Amen. Nyonso na oyo bachaki na katikati ya elanga ezaki maloba toujours. Maloba ya interdiction. Kosala boyete. Enseignement interdiction babiso awa. Kosala boyete. Awa za na académie tambola boy. C'est ça maloba bachelio. Eza nourriture bachelio. Kolia ngote. Ma pétition awa soko medi kolia okoti ndo. Amen. Amen. Kolia ngote. Eza maloba. Mais maloba nyonso yozo kende kokutana kana ngo. Ozolia maloba mususu kolongola na kati ya bonzambe. Oye longola ki adana kati ya bonzambe ezalaki kaka maloba. Ezalaki bilei, balobi bilei eza nini? Maloba. Eza ba parole. Parole nyonso ezoya. Oye eza na bonzambe te. Nyonso elongolaka mutu na kati ya boye, na boye ngebe ya Nzambe. Amen, amen. Amen. Donc, il y a Adam kati ya jardin ezalaki kaka maloba oyo bayaki koyebisa ye, maloba oyo bayaki koyebisa ye séduire ye, maloba oyo bayaki koyebisa ye oyo esali ke trouble ye, lokola ye pe azalaki po nasala kaka, namona kaka. Mbala boko asali nini? Alongwe na bonzambe. Le Nzambe azolobela bino ete maloba nyonso ezalaka ya koyoka te. Yo yena kati ya liloba na Nzambe oyo bayebisi osala yango okosala oyo bayebisi okosala te koyamba yango te. Amen. Oyo ezali surtout oyo ezala na kati ya elanga kosimba yango te. Malobe uti epai ya moninga, malobe uti na gauche na droite, kozwa yango te, kokotisa yango te parce que soko ondimi yango Satan bala moko asali nini? Akoti. Démon akotaka directement. Okomona komi na bulembu. Okomona muke tolongo lelo yelo bilombe komi truwamo. Amen. Lelo tozoka ke mama Lili asengi kolimbisa zongi na kati ya ndako. Nzambe azwa lokumu. Tosengi Nzambe merci. Tolimbisi peye. Mais soki total. Sima na ye. Bato oyo ye pe amemaki oyo akoyisaki na maloba balandi maloba na ye bamosusu lelo bakomi na baeglise oyo bazopakola mafuta te. Naza na ndeko nanga moko aza wana soko omoni ye mwasi okondima ye te. Mwasi akomi elongondire makako. Siko bato nyonso wana oyo bake nsima na ye. Milimu wana etikali ezotelela. Mais maman Lili a travaillé. Alia na mutoki na ye. Na bibisi mutoki. A comprendre. Na sali bola. Zabazongisi na jardin. Mais ba okuna oyo opesa ki bakope maloba bale Satan koti opesi maloba demon koti. Bango nyonso ba oyo akebo. Lelo siko bani. Nana okende kozwa bango. Yakwana Nzambe azokebisa bino. Serpent kokotelema na kati ya jardin. Aséduire oyo akeye. Mais ye akokontravaye asali nini? Azongi. Mais bino soki bozala makasi te. Obungi liboso ya Nzambe. Obungi pendo obungi okei. Nzambe pa yebi yote. Lola ekangami, makambo nyonso ekangami,
molambo moyo ozopesa te okebi tambola ti molimo no eke kobu yango wana na kati ya liloba na Nzambe esengeli komibatela Nzambe ntango asalaki motu ntango akreaki motu eloko ya liboso ntango atiaki na jardin abandaki kopreserve ye contre toute parole nyonso ekowuta bipai na bipai mpo ebebisa ye te atiaki bainterdiction na maloba nyonso maloba katikati ya yanga kosimba te oyo nyonso eza tout autour wana nourriture wana lia yoka maloba wana mpasi eza ya Nzambe ekopesa yo vie ekopesa yo bomoi ekofere avance yo me maloba oyo mosusu okoyoka euti boyeka moninga oyo nyonso ezengeli na liloba Nzambe te kolia yango te koyoka yango te kasi okozala presse mpo ofongola misu eloko atolobi nga naza desani atanga ye nayokaka te okosi okoza toujours presse mpo na kofongola mi oyeba eza nini ezolobama eza nini ekozala mpe ya solo mayeninganaka pamba te esika bilinga ezali olubima boye esenge to moto eza na se pesanga mena bien Nzambe azokebisa yo makambo nyonso ezosalema na kati ya mosala ya Nzambe makambo nyonso ezosalema na kati ya liloba na Nzambe eza mpo eteya yo eza mpo epesa yo vie eza mpo ekembisa yo ata lobilobi okomona mosusu atelemi ngai ata ngai inspire na ye na telemi na ye na ye biso akademi wana yango te papa nde asardedi soki ezalaka mabe Nzambe alingaka amema ngawa te lokola Nzambe ye moko amemaki nga awa seka ayebi projet na ngai ayebi makambo na ngai pasi ye alobi aza na plan ya bonheur ke ya malheur na oyo maloba ozoyebisanga wana yango te yango nde toswaka vendredi te yango nde bansenyaka biso dimanche te me oyo ya yo eza yango te seke maloba wana eza ya Satan eza diable omeki koyoka ngo telemo directement ngo aza penepene wana azokota tozoyoka na balingami kati na Nzambe nyonso eza mpona ke mutu atambola amona nzela ya Nzambe mutu abunga te. Oui, on vit Matthieu chapitre 5, 13. Matthieu chapitre 5, le 13e verset. Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Soki maloba na yo ozolongwe na jardin ozolie maloba mosusu okozala lisusu na gulu oza na gute maloba nyonso kobanda kobima na monoko no ekozala toujours ya mabe ekozala na gute mpo bato balia yango. Il ne sert plus qu'à être jeté dehors. Akomaki yango pamba te okutikali eloko moko ya pamba oyo akopwaka ata libanda oza so na ntina te po okoma soki moto olobeli moto tala kutu moto omona moto akei atikalaka ya bongo bilobela oza susu na gu oza susu na gu te omoni bawana nde bakenda na tuna na nini boyeboye bakoma lelo na pasi okomi otala baninga na kati ya lobwaku boye bandeko na ngai tozalaki na bango nini boyeko o Nzambe o nini yoka mawa baza susu na gu baperdre gu mais tolingi ekomela biso te yango wana Nzambe azalaki toujours kokoma yango wana Nzambe azalaki toujours koloba Nzambe azalaki toujours koprévenir bana na ye ata eza yo moto oza wana komona ye na elanga te komona ye kuna na zamba te kaka ndenge ofandi wana yo nde Adam ndenge oza wana ndenge baforme batia na elanga ndenge Nzambe azalaki kokita koyoloba boye nde Nzambe azoloba ndenge alobaki ndenge akoloba lelo ndenge pa kokontinue na koloba
fongolaka matoi sengaka nzambe ofongola matoi ofongolaka miso ozala attentif eloko moko eséduire yo te elongola yo na kati ya bonzambe te zalaka ekenge na priere na yo eloko elongolaka moto eza kaka maloba eloko mosusu te kaka maloba nzambe asalaki makambo nyonso kaka na lelo attention na maloba mpe bato bazolesa na kindoki na maloba nyonso eza nourriture donc tosala attention oui toke Jean Daniel chapitre 1 verset 8 Daniel le premier chapitre 8e verset. Oui. Daniel à Babylone. Daniel résolut de ne pas se souiller par les mets du roi. Daniel à Babylone yépe accomplir la moni kengai na koki kolia bile ya bokonzi te. Et par les vins dont le roi buvait. Na maloba na bango nyonso moni bile eza maloba na bango nyonso ya barua oyo ya mabe nakoki kolia yango te nakoki kosalela yango te nakoki kolia te nakoki koyoka yango te mpe nakoki kosalela yango te. Et il pria le chef des eunuques de ne pas l'obliger à s'essuyer. Ayebisi ye oyo moto wana oyo pe abotaka te wana azali mwana te akobotaka pe jamais. Ayebisi alobi abondeli alobi kopesa ngai bilei wana te naboyi yango. Ozomona il faut koboyaka. Omoni Daniel aboyi bayeli nourriture abo aboyi bayeli bamaloba wana aboyi maloba ozoloba eza ya nzambe te maloba ozozwa eza première leçon te eza création te soki oza na maloba kende omona moto oyo abandaki kokamba yo soki oza na problème kende silana na ye amen boya yango na mosika pamela yango pamela na moto azoya nango koyamba ye te parce que ezodépendre na vie na yo lelo ebele baza kuna tozolela bayebi ndenge akozonga te sone ekangi orgueil ekangi moye bazonga eza te likolo ya bamaloba bobi batela na banobiti boyaka kolia pamela na pameli yo na kombo na yesu eza péché te kende mosika mpona boyi maloba wana mpo lelo soki nayoki satan kosala nini akokota. Oui. Dieu fit trouver maloba mosusu eza mpe mosusu akokoya bandi komema yo na kisi tala ete na akademi tozomomela likambo ekomeli yo tokende epai ya mama moko boye tokende epai nganga moko boye eza mpe biloko ya roi boya yango maloba nyonso wana boya yango mama wana asimbaka nekisi te atalaka kaka makambo ekomeli yo ndenge bayibi yo koya kotala kaka boye bamoko ayebisi yo boya yango ntango okokota wana okobima pamba te kosala yango te. Oui, Dieu fit trouver à Daniel faveur et grâce devant le chef des eunuques. Tolongo wana mama silisa kaka otokende Jean chapitre 13 3. Célébration de la Pâque, Jésus lave les pieds de ses disciples. Jésus, qui savait que le Père avait remis toutes choses entre ses mains, qu'il était venu de Dieu et qu'il s'en était allé, s'éleva de table, ôta ses vêtements, et prit un linge dont il s'est saigné. Ensuite, il versa de l'eau dans un bassin et il s'est mis à laver les pieds de ses disciples. Amen. Amen. Mais il déjà Yesu ekomi lisusu na mama moko boye atongoli lisusu bilamba azwi mai lisusu atie na sani abandi lisusu kosukola makolo ya bayekoli. Amen. Amen. Seki amonaki ke makolo ekomaki na poussière
moto abonga te kosala moto eza pasi kocreye moto eza pasi atie makolo abandi lisusu kosukola bango lisusu makolo donc abandi koyebisa bango lisusu polele ndenge tozoyebisa bino makambo mosusu tozoloba mosusu tozosote mosusu tolobi mosusu mais ntango aye koremarke alobi te boya lisusu kosukola makolo tobandi kofongola lisusu na badetail mosusu tokiti mpe na nzoto boye tobandi koexplike na nzoto boye tala oyo kosala te oyo kolongolo na miso ya nzambe oyo boye kosala te oyo boye kosala te amen amen comme la sexualité ekobo eza biloko ya kolia eza mpe bilei oyo ezolongola basali na nzambe na kati ya mokano ya nzambe oyo ezolongola bana nzambe na kati ya mokano ya nzambe eza bilei yango tozosukola lisusu makolo tolobi bokeba bilei wana nourriture wana ezolongola bato na boyenge beni surtout bino bana nzambe balukaka ngo bato mosusu te bakoya bazoya kopropose bino yango ndenge bapropozaki Daniel. Alors soki namoni yo te yo oza miel na ngai soki namoni yo te mama inalala eza te yo oza miel yesikona na be nini ofetisi nalingaka yo makasi mama tala toza na kati ya liloba te kangaka motema malemu te boyango nourriture wana eza mabe satan zokota yo mwasi mibatela soki obali nanu te mibatela mibomba na kati ya bonzambe okozwa libala na kati ya bonzambe okozwa fiance yo moto oza mpe okipe fanda na oyo oza na yo okipe kotika te otala kote mosusu bakoya kopropose yo ndenge bapropozaki Daniel ekozala ya soni te parce que bazoluka bino mpo mosobolongwa toujours na kati ya jardin fanda na kimia mobali akoya koluka yo mobali mpe fanda kimia tika kozwazwazwa oke opropose okebe te place ozokende konyatanyata oyebi te eza nourriture nyonso wana biloko wana eza nourriture yango tozosukola bino lisusu makolo tozofongola bino mpo boyeba bobunga te kangama na nzambe omoni moto abengi yo na telefone yo oza mari abengi yo na telefone nalingaka yo boya nourriture wana kogere yango te boyango kogere yango te nazobatela ye kaka sinoko ya komona mabe ntango ozoloba nazobatela ye kaka sinoko ya komona mabe ozobatela relation wana nzambe azokontele yo deja mabe yango moni ange ya Daniel na kati ya libulu wana batindaki ange liboso kala akangie bakangaki pourquoi parce qu'il participait aussi aparticipaki na kati ya mabe ntango ozogere eloko wana ezobouge deja esprit na yo bazotravaille yo deja oza mpe kandida bazokende no mpe na monde wana bazokende kotravaille mpo na yo mpo ondima eloko wana ondima bilei wana alors il faut faire attention il faut koboya yango mais ntango ozogere yango deja ekomi ya yo nga mpe kote na kei nga mpe nazokende nazosaka nazoloba kisi na nga mpe nasali papa jamais ye ifaninganga kaka ata ndenge nini nakolandela ye nasakisaki bakisi pourkui parce ozogere ngai ondimi nga nano tokotala nano totala ndenge nzambe akosala malembe te yo oyebi programme nga na ye nango oyebi soki naza na kindoki oyebi bakisi na nga nayeta mosu mpona détruire yo na longolo na kati ya bonzambe komona mais ntango bandi kogere ngai esili okomi problème wana ekomi ya yo donc wana ange wana Daniel basani bakangi ye na soki nzambe atindi ange moto akokanga ye aza te soki oza innocent moto akokanga ye aza te soki bakangi ange quelque part mitala oza na problème parce que osondimi kogere likambo wana boyango kategorima lokola Daniel ayebisi koko se ressaisir après lobi
makabu na eko raisonner na eko conclure oyoki nga lobi na eko conclure c'est kazalaki nanu nango azo gérer yango nanu après da conclure alobi nakoki kosala yango te mais kozela ti ozwa baconclusion te tana ebandeli mama napameli yo na kombo na yesu kolobaka lisusu eloko wana te oyo ntango okoloba na mwasi wana ndenge wana opikisi mpe ye akoloba inspiré namekaki yo kaka mpona tala soki oza mpenza na bonzambe soki namona niveau ya bonzambe omoni ndenge opikisi mpe ye azoki mpe na kati ya bonzambe mais soki basali omwangani lobi kuna okei kuna non boya lokwa Daniel bilei oyo maloba oyo epesa biso bomoi epesa biso attachement na kati ya bonzambe epesa biso expérience epesa biso force tozala bato ya mpiko ata place nyonso tozokende mwasi moko akokosa yo te mobali moko akokosa yo te okozala mwasi ya mpiko mwasi ya bwanya mwasi ya mayele oyebi place ozotya lokolo eza ndenge ozwaka mobali nyonso te mwasi nyonso te te oyo nzambe akopesa yo okozwa olingi obala bondelaka nzambe mobali okonsakre na maboko ya nzambe mwasi okonsakre na maboko ya nzambe parceke eza vi na yo po ntango okozwa ozala na kimia otikala boye na kombo na Yesu.